koma na nkamba Yelusalemi na 15h30 minutes nde kolongwa ya cortège ezalaki accompagné na bambuta ya lingomba bakonzi ya cabinet pe bandimi mususu mpona kotala esengo ya bandeko na biso batekama kalakala basili kozongela biso awa na nkamba Yelusalemi se dirigeaki vers Ngombe Kintsuka esika ya mamaki ya Ntondo. Tokoyeba ete Papa Simon Kimbangu na 1921 miracle liboso asalisaka mamaki ya Ntondo oyo awumelaka na pasi ya mutu tangu mulai. Yango biso batu mwindu tozalaka nde na problème ya mitu. Yango balobaka ete mutu mwindu soka akufi te akozwa mayele te. Kasi Papa Simon Kimbangu ayaki po ete kwa kolongola biso problème wana. Asalisaki mamaki ya Ntondo na mboka ya Ngombe Kintsuka na 15h33 nde cortège esili kokoma awa na Ngombe Kintsuka tolanda mayema koleka awa. Awa zali na mamaki ya Ntondo. Muzamere ira direction Kimbangu bandi. And then today you have to begin the ministry. Papa Simon Kimbangu So Papa Simon Kimbangu woke up in the morning to go to the market where he wanted to go. Jésus-Christ l'avait suivi pour retourner jusqu'au village et une mission à accomplir. Jesus Christ followed him and told him that you have to come back to the village because I have a mission for you. Papa Simon Kimbangu est venu jusque là où la maman était malade, elle souffrait le monde. So Papa Simon Kimbangu came back where the woman was sick. Kolongwa Ngombe Kintsuka, cortège ezali ko se diriger vers Mwandia Kenga esika Papa Simon Kimbangu na 1921 le 6 juin tango basoda baye kokanga ye lokola tango ne ya kokangama ekokaki nanu te. Papa Simon Kimbangu azwaki mama mulu na bana akendaki kotika bango kuna na tadi koleso ebisaki ete azongaki na nkamba kasi akomaki na nkamba Yelusalemi te atelemaki na Mwandia Kenga abalusaki baton na ye ya pouvoir esika ba maladi babikaki na nkamba Yelusalemi ba oyo nyonso bazalaki na nzela nde na 15h53 minutes bokomi awa na Mwandia Kenga. Tolanda mayema leki na Mwandia Kenga. C'était le début du ministère de Papa Simon Kimbangu, où il avait guéri Maman Kiantondo. The first place we said that it was the ministry of Papa Simon Kimbangu where he treated Mama Kiantondo. Lorsque l'information était répandue, when the information was spread the whole world, les malades venaient très nombreux de part et d'autre. The person who were sick were coming at so many gigs at so many places to come here. Et tout le monde rencontrait la guérison. And each one could have the good healing. Papa Simon Kimbangu have interacted to people to do not give back the reaction if they want to attack comeback. They have to pay attention and to understood of his way.
voir les menaces militaires, il y avait un papa qui n'avait pas supporté, il avait pris un morceau de briquet pour lancer aux militaires. Heather, it was very bad. They couldn't. There was one that who couldn't resist for that menace. He was taking the heart and give back the reaction to that military. While Papa Simoki Mbango has already interrupted them. Mwanzi, c'est-à-dire racine, et Tienga, c'est le nom de l'arbre. So it's the roots. Kolongwa na Mwanza Kienga, cortège se dirigeait vers Zumbudiakela. H30 bokomi ya cortège awa na Zumbudiakela esika Papa Simoki Mbango akutanaka na nkolo Yesu po etako akopesa ye bato ya pouvoir. Kasi bato yango ezalaki bongo na nzete ya mwindu. Depuis 1921 nzete wana ezala ekauka nango. Kasi tango bandeko ya Kinzungidila baye po ete bakoka kotonga site oyo bayebaki te nzete wana ezalaki nini. Nzambe Molimo Santo na nguya na ye kaka na nzete oyo ekauka kalakala abimisi lisusu nzete ya sika nde esilaki komona na ke nzete yango ezalaki bongo nzete ya mwindu. Tolanda change and now they say this. Yeah, absolutely. But in Congo, it remains, the original, right? At this place we are now, nous connaissons l'histoire dans la Bible. we know the history in the Bible. Exode chapitre 4 et chapitre 7. Exodus chapter 4 and 7. Nous trouvons là-bas lorsque Dieu avait confié la mission à Moïse. We found there when God gave the mission to Moses, Il lui avait donné l'instrument de travail, God gave to Moses the instruments of the work, les bâtons sacrés. the instrument to the holy instrument. Sacred. Yeah. Sacred The stuff. sacred, yeah. The staff. The staff. Yes. C'est qu'il avait fait le miracle de transformer ces bâtons en serpents. He made the miracle to transform that, take it in the snake, into snake, Turn the staff into snake. Yeah. Jésus-Christ sacré ou les cannes sacrées est coupé ici. Cette souche qui reste, c'est depuis 1921. The holy boat was cut it here since 1921, 61. And the root remained there, the small root remained there. Here it is, 1921.
Là que l'origine est partie, avant que le nom puisse se transformer, il faut mouiller ça. Donc, comme c'est écrit. Ingeta. To decorate. Comment? Yeah, good. I think that it is okay. Kolongwana Zumbida Kela Kodi se dirigeait vers Nzundu. Né à 17h14 cortège ya bandeko na biso esili kokota awa na mboka Nzundu. Nzundu ezali na makambo ebele, ezali boloko ya yambo Papa Simoki Mbangu bakotisaka ye tangu awuti na Mbanza Nsanda pamba te après Mwandi Kenga akendaki bongo na Mbanza Nsanda esika salaki 3 mois pona koteya lisusu bana ya Papa Simoki Mbangu. Nenkolo eso ayebisaki ete zonga na mboka na pamba te mokonzi bakokangaka ye na mboka na ye. Nde na le 12 septembre bayaki kokanga ye awa na mboka Yelusalemi. Base dirigeaki nano vers Nzundu pamba te na Nzundu kuna nde chef médaillé azalaki Mfumu Mvuti. Mokonzi tango bakokangaka ye il faut bakonzi ya leta pe bayeba. Nde Mfumu Mvuti bakendaki ko avertir ye pona komema Papa Simoki Mbangu na Mbanza ngo kasi boloko na ye ya liboso ezalaki bongo awa na mboka Nzundu. The name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. We are here in the village called Nzundu. Where the chief Mentaye was living. That chief was called Mputi. There were some events here. Lorsque Papa Simoki Mbangu avait reçu la mission, when Papa Simoki Mbangu received the mission, il était venu demander l'autorisation à ses chefs médaillés. He came to ask authorization to that very chief. Deuxième événement, second event, lorsqu'il était arrêté le 12 septembre en Kamba, when he was arrested on September 12 in Kamba, faisant pied, il trottait, Il marchait. okay, he was walking. ils avaient passé une nuit ici dans ce village. They spent the night here in this village. Pekutu na mboka Nzundu ango esika deuxième site oyo tozali komona esika Papa Simoki Mbangu tangu batu nyonso basiliki bamoni ete bakangi mokonzi Simoki Mbangu bazali kolanda ye nde ye moko ayebisaki bango ete bozonga pamba te nakeki kozula bino bomengo nde alobelaki yango na mboka Nzundu. Nde na mboka Nzundu yango tolobaki tokomaki na 17h14. Oh, okay. That's what I wanted to know when you said the chief of this village. The chief of the village at that time. At that time, he descended. Yeah, right. Okay. Reach. Yeah.
Celui-là, c'est le chef. Simon Kimbangu spent the night here that day. Ce chef médaillé était arrêté au même moment avec Papa Simon Kimbangu. This chief was arrested at the same time with Papa Simon Et Kimbangu. celui qui l'avait remplacé, c'était son petit frère Massa. And the one who succeeded him was his younger brother. Yes, my colleague. Yeah, How are you? How are you? I'm fine, you? Good. Y'all cousins? Yeah. Ready to get arrested with him. He told them, I am not abandoning you. Everything you need will be found in the Bible. I'm leaving you. May your heart not be troubled. I shall bring you peace, happiness, and prosperity. Good. Mom, they have understood that you are coming. It's not the only thing for you so that they can take pictures with you. Yeah. That's all. Yeah, kolongwa na mboka Nzundu, Cortés se dirigeaki vers Lukengo. Site ya liboso nanu ezalaki kolia pe komela na restaurant oyo bandeko na biso ya Chorale C ya Brazzaville basili kotonga mwa pause ezalaki wana pamba te bandeko lokola batambolaki ifo bamela mai ya moto nde kokoma na Lukengo na 17h58 minutes bandeko bazwaki mwa mai ya komela. Aina sote se maso
C'est la village ici. Oh, bande konae, kama biso. Alors, mama ici là. Famille. Voilà. tokomi na lukengo nanu na 17h58 na lukengo mpe ezalaki makambo ebele nde tolongwaki wana tose dirige vers ndako ya papa Nsumbu Simon ezali oyo azalaki camarade ya papa Simon Kimbangu esika bazalaki koya kosolola na papa Nsumbu Simon oyo azalaki bongo témoin oculaire ya papa Simon Kimbangu na nkolo Yesu tango bazalaki kosolola masolo na bango. Kouta na site oyo ya ndako ya papa Nsumbu Simon, cortège ese dirige vers esika mama abotaki mwana na ye mwana kombo na ye Mafuta akufaki nde akufaki tina nini tango papa Simon Kimbangu ayaki po asekuisa mwana wana akufaki mama ya mwana kutu aboyaki na ye komelisa mwana yango pamba te amonaki ete mwana oyo si akufi ngai na komelisa ye lisusu te esalaki pasi na bato yango papa Simon Kimbangu ayebisaki na mwana wana bazonga na ye lisusu pamba te mama kutu aboyi na ye komelisa mwana na bandi tozali komona ndako oyo nde sika ndako ya mama wana ezalaka kasi likambo ya munene esalamaki awa na mboka Lukengo ezali nini esika oyo tozomona bandeko na biso ya zunga babongisi malamu esika oyo nde papa Simon Kimbangu asalaki première communion nde amelaki première communion na basali ya tango wana ya solo yango biso communion na biso ekozalaka bongo naturel lingomba bapapa bakolingaka te ete communion na biso ezala mélange na biloko ya banoko nde biso tokosalelaka biloko ezali bio oyo biso moko tosali na maboko na biso nakisa makemba pe miele pe bongo na bongo nde oyo ezalaki komia liboso ezalaki bongo makemba oyo bakabolaki awa na mboka Lukengo papa Simon Kimbangu na basali na ye kuyambo alongwa awa po ete akoka kokende esika bakanga ye nakende kosala 30 kuna na Lubumbashi nde makambo mike malekaka awa na mboka ya Lukengo. Kimbangu have talked to his friends Nsumbu Simon that they will be imprisoned here, but he will be imprisoned and at the rest of the country. Okay. Yes. Namesake. Yeah, the name. What is the namesake? The name here. I know that's Name the name. alike. They were name alike. Simon. Simon. Yeah. He was named. Yeah, I know they don't understand what I'm asking. Named after. After. Yes. Okay. Yeah. Yeah, this is the village of Papa Simon Kimbangu. Yeah, the spiritual, the Papa Simon Kimbangu Kiangani, the leader. Yeah. Simone. Yeah. kolongwa na mboka Lukengo nde tozongaki na nkamba Yelusalemu esika towutaki pe bandeko bazongaki na bango esika bazali kovanda na kendolo journée na biso esilelaki bongo bandeko balandi ndenge kaka toyebisi bino ete nkamba Yelusalemu ezali mboka oyo tata Nzambe nkolo Yesu tata Molimo Santu bavandi ezali na ba merveille ebele oyo bandeko na biso batikali komona te faute de temps pamba te bango bazalaki na temps na bango ezalaki bien limité koya na bango pe bozongi na bango ezalaki bien calculé tosuki wana mpo na mokolo molelo.
banta